Machi tumba oyo atara maramu. Tupera ye kumpa fina makona ye. Macha tumba oyo kujagori kitu wapi. Macha tumba oyo makina wapi. Macha tumba oyo. Yare lo kumana apurite tumuko. Tumba lo kumana apurite tumuko. Ako iba lo no bogo raya pandi kofiga ye. Tumba oyo bati wapi. Ye pasora. ¿Qué pasa? Choco da caro, me da buma en la banca o trae por el mayo. Oye, ango. Pero, pastor. Ay, dará uche. Uche. Pastor, la riquina tú, ¿no? Bitsi, oye, me da cajo, no te la libumuna, y como la es de la naña. Bueno, yo tanga, ahora, ramo, na, como la. Ah, mira, y van a parar, buco, coco, la banca. Atrás, la copote. President Fachi, na lubiesa general Mukimbua ya FARDC na Lubumbashi na Katanga. Na lingaki na ibisabino ka message moko, eza biso nde tubundaki na baitijao ya inilu, o makelele za laki liboso, ya inubiso nde tubundaki na bango, sikonga na zoe kifraktiri na motu, pe na luboko loketo kama msava siko na lingaki na rapele bino kaka bon oya inikine zalaka ka mikoloyo ya ba 6 jours ba police wana bazui deja ba enveloppe na bango siko biso ba Lubumbashi to bundaki na baitija ya inilu to koza biso jour nini notre prime ya kombawa na na ba itija inilu to koza ngo jour nini president. Parce que le keto déjà va se soigner déjà tika le ka mutuna luboko président. Tala kaka yonde beto tala biso pe ba soda Lubumbashi to bundaki na baitijia. En tout cas présentation que ce message